Joe Biden alobi asambeli elongo na mwasi wa ye mpo ete president Donald Trump na molongani wa ye babika na lombango. Alobi ezali likambo lya politiki te kasi ezongisi na makanisi ma banso ete esengeli kozwa virus eye na ekenge nyonso. Libota lya mokonzi ya kala ya Rwanda Juvenal Habyarimana likomeli Dr Denis Mukwege mpo na kopesa ye maboko na bitumba na ye mpo na botiami na misala ya rapport mapping. Libota liye likebisi mpo na bato bayike basalaka inso na ntina ya kobomba mpasi ya koboma bana ya etuka ya Grand Lac bamonaka. Kino lobi na mpokwa, motango ya bakufi mozalaki 11 nsima na mpela ekasi enukaki na Ruboko pene na Sake na Masisi. Bato bayike bamonani nano te mpe nzela na biloko mingi bibebisami. Kimia na monele ya rdc mpe boyokani na etuka ya Grand Lac ezalaki na masolo Denis Sassou Nguesso asalaki lobi na Brazzaville na Wanzi, molakisi elongi ya kalaka mokonzi ya Nations Unies. Lundi, Wanzi asololaki yango na Joao Lourenço na Luanda.